Nazali ravi, ravi vraiment na esengo munene mpona komona lelo les enfants de mini. Aujourd'hui, ces enfants-là étudient gratuitement. Grâce à la gratuité, ezwi vraiment force na yango, forme na yango, yango wana Fatshi oza béton. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse, président. Ok, maman. Bon, naza mingi ya koloba te, baninga balobi nyonso. Eloko na kosenga kaka biso bamama, tosenga na Nzambe apesa ye sagesse oyo apesaki Salomo po jardin d'Eden yango nde ezala na Congo awa. Fatshi, Nzambe apambola ye, abimisa bomengo wana nyonso mpo Bacongolais na Bacongolaise tozala bien. Social ba 13 parlementaire, biso nde dynamique de 13 parlementaire, toye kozongisa makambo ya social. Gratuité ezali parmi les problèmes sociaux. Yango toye awa po tolakisa ke peuple nyonso, solution ya bino, même après 37 ans, le début est déjà là. Yango omoni mouvement oyo dynamique de 13 parlementaire ebanda masolo awa, ndenge ozomona biso tozotambola awa. Bomoni bino moko démonstration. Tozotala sikoyo baoyo balobi oyo bapère de gratuité, tomoni ata mendele moko ya bango te. Le père de la gratuité est là, il est connu de tout le monde à travers toute la République démocratique du Congo. C'est Félix Tshisekedi, le père de la gratuité. Soki toye, eza mpona kosoutenir gratuité ya éducation de base oyo balobaki ete bango nde bainitiateur ya gratuité. Il fallait basala démonstration. Bamonani mpe. Tomoni ata moko te. Comment se fait-il, yo mokolo mwana, yo moto oboti mwana, balobi to soutenir mwana wana, yo omonani te? Il fallait mokolo mwana aya komonana, alobi ete no, nga nde réellement mokolo mwana, nga nde initiateur ya gratuité. Biso nde tozoloba ete mokolo gratuité eza Félix Antoine Tshisekedi, béton, bic rouge. Béton armé. Voilà. Gratuité, bangi ya gratuité yo yai. Ngeme munash. Papa ya gratuité, Félix Tshisekedi. Bokusa betu diaka ve gratuité yo yayi, père ya gratuité Félix Tshisekedi. Fatshi béton. Béton. Bic rouge. Ouais. Gratuité, c'est une réalité et exacte. Donc, c'est soutenu par le chef de l'État, béton, Félix Tshisekedi. Ebomamaka na se ya mesa te, eza lokola mwinda oyo esi elobami wana, eza déjà clair. Vous voyez, eza na mbongo te, bapesi moto eloko te, bacorrompre motu te mpo aya na marche. Tala marche oyo. Shadary, oza wapi? Oza wapi? Yo moto olobaki makambo ya gratuité. Ya Fatshi mokonzi. Classe ofele. Toujours gratuité enseignement. Fatshi Beton toujours. Banda Congo ebanda mbala liboso bana batanga ofele. Mwana classe pusa, mwana classe pusa. Eti euh, bana bazotanga ofele toujours mpona vision chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Eza esengo mingi nasepeli mingi. C'est ça, Beton. Mama Kingabwa ya ONG Kina Marche. Kingabwa en marche. Mais siko marche oyo boke eza ya nini? Marche oyo toke tozo soutenir mokonzi ya mboka mpo na effectivité ya gratuité ya enseignement de base na RDC. Eh, en tout cas tozo encourage makambo ya gratuité tolobi baboyela bana te bakende classe wana eza nzambe atindeli biso moto moko vraiment bato nyonso basepela mboka mobimba kongo baza pour Nga naza likambo ya kobakisa ebele, makambo eza ebele. Likambo ya liboso ya dollar ekita nano. Frais exeta na dissertation. Président azwa yango considération, atala yango nano bien bien mpenza. Toza wana na kati ya ngaba na matembe nani. Tolobi boye. Président mona biso. Toza bana ya Congo, tozali ya ye. Aboya biso te, tozali ya ye. Ayoka biso ba mama. Gratuité d'accord. Mais kolia mpe soki mwana alie te aotanga ndenge nini? Il faut mwana alia bien mpo akende kolanda mpe ma matière bien epai ba madame. Sepeli mingi. Eh, bino bosepela ndenge makambo président alobi ba préfet bazolinga yango te babi fallait président Kabila azonga. Toboya ye banda kala banda kala tolinga yango lisusu te toboya prefe bazobengana bazoboya baprefe bazobengana te yaya bazobengana te bana bazotanga bana bazotanga Tozolobaka yango gratuité ya éducation de base donc eza réalité parce que eza droit eza droit eza droit eza na constitution yango tozo marche mpo na yango bozwa biso na mbujimayi siège social eza kuna epuis tosengi nanu merci vraiment merci mpo papa fati ndenge akanisi mpo na bana na biso atuka esali plaisir yango tondimi totambola mpenza ti bisika nyonso bakokomisa biso mpo na gratuité ya bana ya classe en tout cas esalama te mais tomoni mpenaka esalami donc bana mpena bazotanga gratuit donc nayebi te soki ministre nini akotelemela yango ye mpe akozwa mbano na ye merci Fatshi Beton Kabila asalela mwasi 18 atie zemi te Fatshi azuka 9 mois zemi mwana abotami gratuité na enseignement elo foti na biso te Kabila abotaka te Fatshi Beton Fatshi Beton grâce à Fatshi Beton grâce à Fatshi Beton tant président chef de l'État azalaki na Bukavu ayebisi biso boye gratuité oyo nalakaki bino na moment ya élection bomoni yango ekomi réalité akolemba te chef de l'état année prochaine promettre biso cette gratuité là sera au niveau des secondaires donc j'espère ngai na mwasi na ngai nga na kataki na troisième de secondaire mwasi na ngai premier secondaire donc comme chef de l'état alobi ke année prochaine kelasi ekozala ofele niveau secondaire ngai na mwasi na ngai alakelele Félicité, soutenir gratuité chef de l'État. Tobandaki na tobandaki kote tobandaki na triomphal tokende vers ministère ya enseignement. Tozo soutenir ye gratuité oyo parce que asali malamu. Asali malamu a diminuer ba parents charge. Yango tozo accompagner, tozo féliciter en tout cas. Tozo lakisa ba félicitations na biso pe toza na nzela. En tout cas, on est content, on est content. Nga kutu nayaki kaka lobi mais tala lelo toza na nzela. On avance, on avance. Petit espace à bana, s'il vous plaît. Ouais, d'abord, euh, bato so bayebaka te gratuité ya enseignement eza constitutionnel euh, régime sortant etikalaka kosalela yango te pendant 18 ans mais biso toye kosalela yango euh, omoni ezolakisa motema mabe ezolakisaka eza na bato balingi bana batanga te bazala kaka bashege lelo eza oyo tosali signal fort mais soki bato bazobloke gratuité wana bacontinue ekozala su bamarche pacifique te ekozala oyo babengi basitting na baekole wana. Nous avons appris neti na ekole Moamba kuna le promoteur azopousse meme baenseignant batika bana na classe batangisa bango te. Tant que ngai gardien du temple ya démocratie tozo dénoncer yango. L'éducation nde eza base ya développement. Bad elobi Matungulu auti oloba ke ils vont soutenir le Congo na makambo etali gratuité. Shadary alakisa biso école oyo école oyo mwana ya domestique na ntango pele. Pardon? Shadary alakisa biso école moko oyo mwana ata ya domestique na atanga ofele. Gratuité oyo mokonzi ya mboka akomisi yango réel mpo ezalaki kaka ekomama na constitution mais tomona yango na miso te. Mokonzi ya mboka akoti alobi natie gratuité ya enseignement, yango toza kosoutenir. Papa, bana bazotanga ya ofele banda mokili ebanda. Opportunité ya kotanga classe, donc école primaire nyonso tu ya ofele. Donc lelo oyo tokoki kobengama mpe pays oyo esengeli ete barespecte biso, parce que makambo wana esalamaka kaka na bamboka oyo quand même il y a du sérieux, baza na limiema na kati na bango. Merci beaucoup. Message ezaka moko: tozosoutenir mokonzi ya mboka mpona gratuité ya enseignement de base oyo alancé na RDC. Preuve eza que société, nouvelle société civile congolaise eorganisaki lelo marche mpona soutenir chef de l'État, alors Kingabwa marche comme ASBL, ye mpe aparticipe na kati ya marche wana mpona kosoutenir vision ya chef de l'État. Ouais. Objectif ya objectif. Alors, développement, toyebi ke base nango ezali changement ya mentalité. Or on peut pas changer la mentalité sans passer par l'éducation. Donc ezali vision na biso ya ONG na biso, yango moni toadhérer na marche oyo.